Nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Ndenge papa olobaki tokende chasse, bana na oyo Venus de Kimba bakangisi valeur ya 6500 $. Qu'en aidant les autres, je m'aide moi-même. C'est mon principe pour moi. Mama Dolphine Kumulimo Nongono. Ah, ayebaka na nyonso. Les News de Kimba. Sangisaki bana nyonso ya News de Kimba ya mokili mobimba. Les News de Kimba. Tomonaki bamama Laurence Lulendo azalaki na 200, ba 600, bamama Aniki Nanga bakomi na ba 200 €. Donc bapapa Justice ba 500 $, bapapa Jomat ba 500 $. Tomonaki biso nyonso, bapapa Omega, donc mutu nyonso atiki signature na ye. Deya tolandi, tozali banda numéro 1 ntina 259 membre oyo tocontribue, mais papa azwi nanu tata ntanga moko moko, malobi bi atikali na liste, akovérifier. Tomoni, toyoki bapapa Soleil, papa otatune bo mama Caroline Luzolo, nani wana na Congo? Biso tobi madame ya papa Soleil. Donc mutu nyonso yebi ke nkombo na ye ekomamaki, liste ekoti epa papa. Biso moko tomoni na bilili mpe montant exact papa asenga biso 5000, mais lokola toza bana Les News de Kimba, balaka je m'aide aider les autres, bana mayele, na 5000 papa asengaki, mais biso tokokisi valeur ya 6500 $. Yango bomonaki enveloppe wana topesi na papa, topesi mpe na enveloppe ya baliste. Mama Caroline Luzo ya wapi? Mama Leonidas awe ya Canada, mama Leoni 100. Priska Musidinene, France, 100 € puis 50 €. J'ai toujours dit ceci, qu'en aidant les autres, je m'aide moi-même. C'est mon principe pour moi. Les News de Kimba. Ngai mama Dolo na mboka Paris, naye kaka mpo tolobela na makambo ya Les News. Soki natali na Les News de Kimba, nazotala eloko moko kuna, ndenge bazosalisana. Likambo oyo toza kosala na Les News, malamu ebota mbuma ya kitoko. Omona moto akufeli, ntango mosusu aza na makoki te, ka akoti hôpital, Les News de Kimba esangisi mbongo, epesi ye. Vision ya papa Simo Kimbangu, ya mama Mundu, c'était ça, tosalisana. J'ai toujours dit ceci, qu'en aidant les autres, je m'aide moi-même. C'est mon principe pour moi. Les News de Kimba. Balandi ya Kimbangu 21, mbote mingi bipai nyonso bozwami. Awa ezali wa bino mami Tutoma Aziamba na Lwanda. Lelo tokopesa bino mwa news moke oyo tokolobaka Les News de Kimba. Ntina nini ya Les News de Kimba? Lelo ezali le 23 octobre 2024, ezali jour oyo biso bana ya Les News de Kimba Angola mpe mokili mobimba tozali koprésenter mokili mobimba mpona kokende kopesa enveloppe to mwa eloko epai ya papa mpona ntina ya botongi ya temple. Tokanisi mikolo eutaki koleka, ntango tokendeki epai ya papa koprésenter baliste ya bato oyo basalaki, toyokaki ye moko papa Paul Kisolukele ayebisaki biso ete na ndenge yayebeli Les News de Kimba, mbongo oyo toprésentaki ye jour oyo tokendeki ya liboso epai ya papa, papa alobaki ete il faut tocompléter 5000 $. Ndenge ayebeli Les News de Kimba, tocompléter 5000 $. Alobi: "Bana na nga, natindi bino bokende bokila, bokota bokila." Tokanisi bokila ezali nini? Me tokende koluka. Toyaki, tozongaki, tokotaki zamba, tokendeki koluka. Papa Jomaki abetaki mbela partout place oyo Les News de Kimba ezali. Tokanisi bana nyonso ya papa Simon Kimbangu batiaki maboko na poche, babimisaki mwa moke oyo bazalaki nango, bapesaki na ntina ya mosala oyo ezali kosalema awa na mboka ya Angola, na municipe ya Talatona, na bairro ya Fulu. Biso nyonso toyebi temple oyo ezali kotongama. Temple wana ezotongama, mokili mobimba oyo batie maboko mpona kosala bamouvement nyonso. Soki totali bachorale nyonso na kati ya église kimbangiste awa na mboka ya Angola, bato na bato basali mwa quelque chose na bango mpona ntina ya temple. Nde lelo oyo biso mpe bana ya Les News de Kimba partout na monde, à travers biso awa na Angola, tokei kopesa enveloppe epai ya papa. Tokanisi bino nyonso bokolanda yango. Esengo na biso ezali ete ntango tokosala likambo ya kitoko, papa asepelaka nango. Soki Nzambe asepeli, boyeba te biso bana na ye tozwi mapambo. Tolandaka slogan oyo papa Diangenda Kunti maloba yango ete. Bosala ba mutualité, yango nde ekosunga na kati ya église kimbanguiste. Tosalaki ba mutuelle ndenge toyebi, je m'aide en aidant les autres. Donc je m'aide en aidant les autres, biso tozosalisa biso moko mpe tozali komisalisa. Nde lelo ezali mokolo oyo tozali awa na kati ya golf. Bomoni bandeko na biso ya les news de Kimba ndenge tolati kitoko mpo tozoki ekutana na papa na biso mpona tozwa mapamboli na eloko mpe oyo tobongiseli papa na biso mpona temple yango. Na les news de Kimba en forme, les news de Kimba nde makambo tozomona awa. Tozali na ye moko Docta Papa Gracia Matondo, papa na biso volontaire na biso ya makasi, baza ye moko na ya lolo ya lolango. Donc tozokende deja kokota na mutuka. Kaka ma présidente encore ye moko boss de bot abetaki mpenza. Donc mwa logwa moke na pantalon de lobi akolata mosu akotia mpe ya logo na ketch. Suka suka bakwiza. Yebela vision. Ya lolo eh. Ah, ya lolango auti Pointe Noire ye mbangu abi narata narate nazwa zero eh. Narate nazwa zero vraiment eh. Inspecteur ye moko, inspecteur papa okati mpe ya mosala na yo mpona ka mpona les news kaka. Eza mpona papa Simon Kimbangu. Na traité bien. Ezali liboso na biso Papa Simon Kimbangu oye! Papa Simon Kimbangu oye! Papa Simon Kimbangu oye! Papa Simon Kimbangu Espiritu Santo. Oye, oye, je m'aide en aidant les autres. Na nkombo Tata, Mwana mpe Molimo Santu, papa, biso bana na yo ya les news de Kimba ya mokili mobimba toye awa na ntina mosusu te, kaka na mbela oyo toyokaki oyo ezali ete temple ezotongama awa. Nakanisi bana na yo place nyonso bazali batikaki bongo te. Papa Jomaki asangisaki ndenge kaka kosangisaka biso, tosangisaki bana nyonso ya les news de Kimba ya mokili mobimba. Yango tomonaki ete totia maboko mpe awa na mosala oyo ezali awa. Papa, bana na yo ebele baza na mosala te, basali kaka makasi ya kofuntuka mpenza mpona koluka mwa eloko kocontribuer awa na mosala oyo bino bobengeli biso. Yango tosengi papa, bopesa biso makasi, bopesa biso force mpenza, botransmettre biso force na bino papa, po ete oyo tokolinga tosala lobi, tosala susu lobi wana na oyo tosali lelo. Nakanisi ndambu oyo bana na bino bakangisi. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, ndenge papa olobaki tokende chasse, bana na oyo news de Kimba bakangisi valeur ya 6500 $. Mama Dolphine Kumwinimbo. Ah, aye paza na nyonso 100 €. Papa Soleil 100 $. Mama Caroline Luzo ya wapi? Kamba mafuta ye te Angola. Basweme. Mama Leonidas awe ya Canada, Mama Leonie. Maman Prisca Sibinene, France. 100 euros puis 50 euros. Mwana wana bamisuka moto akuzuna bamisuka. Papa Kimbembe Lukombo Sylvain oyo ya Congo. Ah, ya Angola nanu bamonani te bandeko. Mama Paulina Medina aza wapi? Aza na Congo papa. Ndai Congo aza ya Angola. Ah, ok, ok. Eh, bana Angola eh. Angola ka ba 10 000 kwanza 20 000. Saint ezali na 50 euro. Mama Paula Kisulukele Nsambo, Sara na ngai. Merci mingi na masunga. Yazali na bino nyonso merci mingi. Olimbisa ngai naza vraiment fatigue, nalingi nalala mais soki nalobaki nazo prépare mokanda nakomela bino napesa merci. Bolemba te, pardon, mosala esili te, bozomona ndenge nakomi. Bolobi tozalaki ana bavolontaire mpona koluka mbongo. Olemba na mpena tosisi mosala mokolo etikali moke abimi. Moto eza makasi mpenza. Na biso Nzambe na biso akosalisa biso tosilisa mosala. Toyokani ya po eza mpe mosala moko te. Ozomona résidence, normalement tokozala na sekele te, tokozala na golf te, fete ezali ya to ndako mpe fo esila na makambo ebele esangani mbala moko. Eza facile te, mais na ngai na bino, biso nde tolukaka makambo yango. Nani aluki makambo? Papa aluki makambo. Bana na ye. Lelo biso nyonso toluki yango. Motu bahypothekare ngai nde lobako. Lema banda moyini akufisoni. En tout cas, bokomisela papa Jomak ke yango tozolakisa ke na edikaki ye kitoko. Mosala oyo bozosala, moto ezolakisa ke na edikaki za mwana nga na bokoli, napesi éducation kitoko, yango ezobota mbuma. Bino nyonso bozali ya majorité, ngamu nabokoli bino. Ata bovandaka na ndako na ngai te, me na molimo ngamu nabokoli. Elakisi eke napesi bino éducation. Donc oyo ezokotikala eza bilanga tozali kokona, oyo ekobota mbuma ebele, ekosalisa lingomba na mokili mobimba. Parce oyo bokosala, bokosala kaka awa te. Nazokolandaka bino, baaction nyonso bokosalaka partout. Elingi koloba ete ya solo bayebaka nzete na mbuma. Eyokani, parce que bokotelema bagroupe nyonso basali mwa effort mokolo wana, fo totanga bino na mpesa bokoango kosala mosala. Ngai koyebisa ata na bino, so likambo mabe mbala moko, soki tozokumisa, soki eza likambo kitoko, oyokani, likambo kitoko bakumisaka yango. J'ai toujours dit ceci, qu'en aidant les autres, je m'aide moi-même. C'est mon principe pour moi. Les news de Kimba. Bavoix lokola bagorodo video. Lipa ekoki nga te kolanda mitako mbala nsima kala batiki badongi wana te. Les news de Kumba. Bon, toza awa na Fubu ndenge toyebisaki bino na introduction ya liboso ntango tobandaki na golf, ndenge mpe toye tokomi na Fubu awa. Papa ayambi biso, toza awa na chantier na obra. Mama presidente yeyo, tokotuna ye mwa mituna, ameka koyebisa biso ndenge nini eleki mpona kopesa enveloppe epai ya papa mpe bandeko nyonso mokili mobimba. Nakoma tata mwana mpe molimo santu. Nakanisi bandeko ya mokili mobimba kolanda nyonso oyo etiami na kati. Toyaki biso bana ya Lenus de Kimba, toye korepresente bana ya Lenus de Kimba ya mokili mobimba, place tozali na bapays nyonso oyo Lenus de Kimba ezali. Donc biso nde toye kopresente bino awa na Angola misala oyo ezosalama awa. Yango biso nyonso tosangani lelo oyo, tosangisaki mwa enka enka mpona lelo oyo makambo oyo ekóma na journée ya lelo, ndenge tokomi toya kotika eloko, toye kotika epai ya papa. En tout cas, bandeko na ngai, toye awa, bino moko mpe nde bokomona na bilili. Toye awa, bambongo nyonso oyo tosangisi ndambu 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 nyonso, yango wana topesi na papa. Mosala oyo ezosalama, nakanisi na nsima na ngai bozomona mosala oyo ezokosalama awa, oyo ndenge papa Dio Mark asangisaka biso heure nyonso, tozali eloko moko. Yango tozosala eloko oyo touti kosala lelo. Ok, merci mama Zadi. Liloba ya suka koloba na bandeko oyo bakolandaka biso, slogan na biso ya Les News de Kimba ezali nini? Mpe Les News de Kimba ebombaka makambo te mpo na nini? En tout cas, Les News de Kimba ezali ke papa Mfumu Alongo atindaki biso tosala ba mutualité. Nakanisi mutualité na biso yango oyo tozomona ke Les News de Kimba oyo tozali awa na Angola. Papa Jomaki nde azwaki likanisi wana oyo biso oyo tosangani lelo na Brazzaville, na Poto, baplace nyonso oyo Les News de Kimba ezali. Donc liloba na ngai ya suka, nalobi ke bandeko oyo tosangisi, en tout cas merci. Tosengi mpe epai ya papa ke papa abosana biso te, surtout mpe mposa na biso ezali ke tokontinue kopesa, mpo papa alobi ke misala ezali nano. Ntango bokomona ke appel mosusu esalami lisusu, en tout cas moto aningana ningana te, mpo misala mpenza ezali nano, ndenge toyoki na maloba ya papa. Merci mama Zadi. Tolandi ndenge mama Zadi alobi, tokanisi biso nyonso tolandi mpe papa ndenge alobaki. Papa alobi esuki kaka awa te, misala ezali ebele, bachantier eza ebele awa ya kosala. Yango wana bandeko nyonso tokanga maboko te, tosala. Okomisaki nkombo, okokaki kopesa te, pesa. Baoyo mpe nanu bakomisi bakombo te, bokanisa te ke esili, mpo elobeli ya papa elakisi ke mosala nanu esili te. Donc elingi oloba ke bacontribution oyo amoni ke apesa, akontinue kaka kopesa. Toza awa na obra, bomoni bana Les News de Kimba, bango nyonso baza awa ndenge tozomona bavolontaire ya papa Simon Kimbangu. Donc à suivre, tokolanda bandeko mosusu. Awa tozali na mama Lema, ye nde azali trésorier international, ye nde ayebi contribution ndenge eleki, bambongo nini oyo epesami epai ya papa. Tolingi toyeba ntango papa ayebisa biso tokɔta zamba, tokende bokila, tozalaki nao na combien oyo papa azongisaki biso zamba? Na nkombo ya tata, mwana mpe molimo santo, merci mama Mami mpona motuna na yo. Eloko ya liboso na koloba, ntango toyakaka pa papa, eloko ya liboso ntango atunaka montant na mikolo wana, tozalaki na 2595 $2595. Papa ntango atala bi nonono, tolandaki bilili, bana na nga Les News de Kimba, nayebi force na bino, mbongo oyo vraiment nasongiseli bino yango na baliste, bokende kokɔta bokila, bokende chasse. Bochasse lisusu. Papa alobaki azalaki na besoin ya 5000. Tolandaki message ya papa biso nyonso na internet. Yango omoni tozongaki, tomemaki rapport na administrateur principal oyo ezali papa Jomak. Papa Jomak atiaki na groupe les news de Kimba Mutuelle, kuna nde place tosalaka mambo etali social. E tokoti bokila, tolukiluki, tomonaki bamama Laurence Lulendo azalaki na 200 ba 600, bamama Aniki Nanga bakomi na ba 200 euros, donc bapapa justice ba 500 dollars, bapapa Jomak ba 500 dollars. Tomonaki biso nyonso bapapa Omega, donc mutu nyonso atiki signature na ye. Deya tolandi, tozali banda numéro 1 ntina 259 membre oyo tocontribue, mais papa azwi nanu tata ntanga moko moko malobi bi atikali na liste, akovérifier. Tomoni, toyoki bapapa Soleil, papa otatune bo mama Caroline Luzolo nani wana na Congo, biso tobi madame ya papa Soleil. Donc mutu nyonso yebi ke nkombo na ye ekomamaki, liste ekoti epa papa, biso moko tomoni na bilili mpe montant exact. Papa asenga biso 5000, mais lokola toza bana les news de Kimba, talaka je m'aide aider les autres, bana mayele na 5000 papa asengaki, mais biso tokokisi valeur ya 6500 dollars. Yango bomonaki enveloppe wana topesi na papa, topesi mpe na enveloppe ya baliste. Mama Aninzaba, merci beaucoup na mosala. Mama Luizi Lolo, papa Jurlo, papa Manene, mama Adolphine, yo moko oyoki papa bi oh Adolphine Tumwini ah oyo ya Paris ya Koreki. Donc biso nyonso toyoki bapapa Justice, bamama Arlette ya lolo, kutu mingi naloba eza te, bamama Kinanga, mama Ade, mama Ani, mama Ida Kinanga, bino moko boyoki, bamama Helene Belenga, bino moko boyoki papa ndenge alobeli biso nyonso, bapapa Lisungi na Kisangani, Matadi, mama Chimene, équipe nyonso, vraiment merci beaucoup. Yango kaka mama Mami nakoki korépondre wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Mais tobosana ke les news mpe totikali na baarchive oyo mpe papa azwi liste na ye, biso mpe totikali mpe na oyo ya biso mpona kobomba baarchive na biso. J'ai toujours dit ceci, qu'en aidant les autres, je m'aide moi-même. C'est mon principe pour moi. Les news de Kimba.